Du Bazaï, la pompe est au changé, l'hymne national est au changé. Pour mon idée, ma canisse à Mobutu, Dina Benga qui baninga. Oh, Bandeko, Mobutu, Mobongisi. Oh, Bandeko, Mobutu, Mokanisi. Kakombo Zaïre, impère combo ya révolution. Kombo bakoko batika Mobutu asali makasi azongisi. Zaïre oiseau, Zaïre roi, telema sepela ganga oyemba. Bomoni makanisi ya mokanisi. Oyo biso toponaki Ikambwa mabele bandeko Ebongi na kombo Mobutu azongisi Le 24 kata makambo Le 27 dato historique Alors Moto na moto abongisa Bakoko babongisa batika Bisoyo soma boko likolo topesa Mobutu moka koswa Etienne Bisoyo soma boko likolo topesa Mobutu moka koswa Epale ya Zaïre banda katanga kivuna Zaïre Equateur eleki na bandundu bandundu echoli na kisasa kisasa atindi na ba Zaïre Bazaïre na la mer Oh Zaïre Mokanga ina botami Oh Zaïre Mokanga ina koli Oh Zaïre Mboka kitoko lokola yo Toyoka yo elengi Ozali mboka bisoto botami Toyoka yo elengi Poyo boti kinkole Toyoka yo elengi Poyo boti nsele Toyoka yo elengi Poyo boti kilomoto, toyo kayo elengi. Poyo boti grand tam tam d'Afrique, toyo kayo elengi. Poyo boti boti. Pour te parler de nous, ce visite en nous posa, le lot de mémélie bino sango a kito ko sango ya malamu. Sango o to mémélie bino est assis moko e benga mi kongoli solo. Mwoli solo est assis moko so ki oza diaspora oza libanda ya continent africain, ou bien oza la kati ya continent et oza na poso yeba actualité ya mboka na yo, ou bien oza ka na poso yeba actualité ya continent nyonso. Okoti obetika www.congolisolo.net Congo naka et okozwa nyonso oza na posa. Bien sûr que vous avez un apostat au publier le Komoko, c'est un espace moko tobengi votre espace. Au côté, au bête, www.congolisolo.net, Congo naka, et au tchénio, vous avez un apostat. Et ainsi, donc, Congolisolo, et le Kamakasi.